Bonsoir, bonjour, Nabalandini, on soit à tolobelavie.com. Tolobelavie.com, Tozawana Penza, Kakapon Orobelavie, présenté par Nanou Diamant Noir, Nanou Diamant Noir, Balobi, la patronne de la presse congolaise. Nanou Diamant Noir, le lame Melibino Lissolo Asika. Vraiment beau zapété. Bonjour, vraiment, tant à retard la émission. Oyoti na souka pour comprendre l'isolo et l'élo et à tout le bel avis et zanini. Parce que ma cam, oyo le canavi na biso actuel et bongi vraiment tout le bel arayango. Pour ceux qui ont le bel arayango, te biso na bino, vraiment la moni moutou oyo a rosa vraiment tant à le bel arayango. Vraiment, dans tout le bel avis, l'isolo, oyo tout ça, l'isolo moro et sengote, et ça vraiment l'isolo moro y a pas si. Libota moko vraiment ekoeli likambo moko ya pasi likambo wana vraiment ezosala esengo ata mukete. Avant de commencer, je remercie batu nyonso o bazoka vraiment tant na bango ya kotala ba émission na ngai na Nanou Diamant Noir ba oyo vraiment bazoka tant na bango ya kotala ba émission na biso ya Tolo Belavi Papi Gaine Teddy Mola quoi ça sert Pichu Lanfou ba le jeune millionnaire exemple la Banalemba Pichu Manzenza Libérateur de Paris, Simon Massamba, Batounios, vraiment, oh, Bozora, vraiment, ton Abino, Yarota, Labisso, merci Nabino, vraiment, merci Mingi. Tout le bel avis à Lelo, l'isolo, Tozan, Ango, ils ont vraiment l'isolo, ils ont sengoté, ils ont vraiment l'isolo, ils ont passé, Ndeko, Nabisso, Abenga Kibisso, Ndeko, Nabisso, Abenga Kibisso, vraiment, tout le bel avis, à Lobi, Nanou, Diamant Noir, Nazan, l'isolo, Moko, Boeza, l'isolo, a passé, et Bongi, vraiment, oh, le bel Ayango. Donc le lolo liso toroloba eza boye. Mwana mwasi moko boye ndeko na biso ka congolaise avant d'aller na Kin. Abala na ye mobali na za na mo ba possibilité kuna na Kin. Mobali na ye azala ki mutu ya mobulu makasi, mutu vraiment o ya linga ki basi ebele. Mobulu vraiment quand on dit mobulu ba papa o tomo na rawana vraiment ki papa mukolo malingi ko se respecter te bana mikie donc tout le temps libanda. Moi si naye anda ko babota naye bana comment il ko considérer les sous-souté ata moi c'est à lobby ata moi c'est à gangi mais comme azaki na ba moyen naye na ba vie ngope ya kinde koma pasi ayeba kinde nyi ya reflater moi si pour ba continuer kozala. Quelques années plus tard, il y a eu comme ça que Mobali a commis Kobela. Malade des oscillatés. Comme il y a eu la possibilité, il y a eu un traitement à Zongi. Lors il y a eu un traitement à Zongi, moi aussi, je comprends que Mobali a eu un boulot, a eu un kobima bima, a eu un libanda, Mobali a commis mon sang. Ah! Moi ça le bi mobali na ngande yenye na zaki boete mobali a changé mbala moko attitude ma camion son a komi ko chérir moi si na plus a komi ko kozwa vraiment considération ya nda kuna ye na bana o ya zaki ko négliger comme pina kozwa considération na bango a koma ko mona moi si na ye lokola soki papiers lokola soki nini ata moi ça lati bien problème boye bi ke biso na Afrique basi ba vraiment basi ma bala ya ndaku la plupart na bango ba se respectaka la plupart na bango bazana ba lati limoko différent par rapport à o alibanda moi la moi cela tellement zala ki ko se considérer bongo ala ki vraiment na moi accoutrement na est différent par rapport à basi alibanda mo bala zaki vraiment ko préférer basi o ba balata vraiment ndenge bino na biso to yebile lo ba ko ko lata donc ça là qui vraiment ki a comme ko négliger l'air ayo ko zonga na voyage na ya suka wa ya kapoto mo bala a changé makasi moi c'est pas zala ko comprendre te. Comme sous ma vendica boe, moi si à mon mobile naya ya ABC, ah chérie, n'a préféré natinda yo na Europe. Natinda na Europe, ok, nous vendons kuna, parce que kuna, ou rosala mieux, boe na boe, et puis ah papa, yo nanga to balana, to zalanda kumokonde, ni yo tindanga na Europe, yo tikala. Er yo tikala awa, ou rolandanga to bando vanda kuna, tondengeni, yote, chérie, yo moraka, moto vanda kuna. Ah! Et eux les cas quelques mois bah côté si bah ça bah démarche bah côté si bah visa ma camion sur moi si aboyi koya poto abina mobile n'ya le bino papa nga lokende poto te ceux qui osa nga tenga nga mo na poto ici bah te faut yozala mobile a insisté moi ça aboyi mobile a eu couvert ça moi ce n'est a eu si moi ce n'est vérité abi mama so na nina tindo na poto ezapo ne sengote vraiment déjà limbi sanga na mabenion son ongai na salio na nda kwa wa nde na koma ko landa basi muso ali banda na koma ko maltraité yo tandis que yo vani na nda ku moko ozo respecté nga ozo sala vraiment o mo sala libala asala rapo na mobali limbi sangai
et koleka ebisi moi si vraiment ce n'ote ndoyo okendo vanda kuna parce que awa vina yo ezanango sumulaite parce que ndengo za boye na yo na ngato za ya kobeba abito za ya kobeba mwa sakamwe ah to za ya kobeba na ndenge nini ote mobali aye kwa vwe na moi si na yeke aza atteinte aza maladie aza na maladie ya sida. Moi, c'est Simbi, mon toi, bandit, kolela. Abi, mais pourquoi, au salinga boye, pourquoi? Nga, mon tout, na vandi, na yo, ba, ne, belé, na, zala, na yo, koutou, ya, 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 bongo, bongo, tina, ndengo, komi, na, mbongo, tina, ndenge, nzamba, pamboli, mais pourquoi, ou, salanga, boye, pourquoi? Pourquoi? Mbala, le bi, en tout cas, na, eba, kite, ba, vio, na, landa, ki, na, zala, ki, ko, se, protéger, tout le temps, te, na, yo, ko, kutanana mutu moko mutu wana mutu asalinga boye ngape na kata kuzanga koyeba na yepe kusala yo boye vraiment limbisanga ya wana tali na mwenye loro moroto na kopesa yo atana pesi yo mbongo atana tongeli yo bandaku awa me eza nangosu na sensite na poto traitement ya malamu ezali urozala mieux par rapport ya awa wana preferi okene na yo kovanda kuna na otindo kuna okende vanda epa ya ya, ya kamarade nanga za kuna tel apesi kombo kamarade ngo pe bayebani pe na mwasi ala pe bon pire vie kaka ya mwasi na na, na ndenge ke ya bayebani na mobali kwa mobali ana pe o ya potole ya ka pe avanda pa na bango et tout na ndenge pazonga ka bakoma lokola famille abe okeva na famille wana al attendant ba olaxon de ni na rosale la ya ro ya ro lukangunda nde ni ozula mukanda na maladie ozana ngo ezala vraiment facile pona yo ya ozula mukanda noki. Après nga moko na bandako ya na bandozonga mais en tout cas asali ka nyonso mbala ko ko sala asengi moi si pardon na bandenge nyonso a meki ko convaincre moi si mai deje sopanaki maman ana vraiment monaki ke ndeko na biso moi si wana monaki kaza ke su na chwate mai sopani donc ata lobi ata leli ata salini ni choix ala ki susté aye ko nzima aye poto l'air aye poto a komeli pe na famille oyo mbali na ye a conseiller ki a komela akomi na na famille wana bayambi epe bien wana famille wana pe aucune idée bayebi pe kutute ke wana mwasa na nenga ye bongo aza ya kobeba bayebi na bango pe lokote bayambi epe na motema malamu mwasi wana pe mukolonda ku mwasi ya papa na biso ya poto awa yambi epe n'esprit bien ala kisi epe ndeni basala ka makambutu ndeni ya kubengela ba 115 biso na bino o tozara na poto toyebi ke na poto poto eza facilité so mutayesika Oroko benga na 115 mais 115 apesa mutu esika mbala morote. Ezora mo baton. Il est tellement mais c'est que na moi vine moko boya moi de Lix na Afrique na Kin parce que mbali na za na ba moyen. Abi bon c'est mieux na ba ba bi c'est non c'est mieux au vendre na yo pa na biso la na yo awa au sala no ka demande d'asile na ndaku au ta adresse pa na biso makambu na yo ko za la un peu retardé par rapport ya baninga au bazan la ba 115. Yé comme ayé baki déjà kazané maladie. Ayé baki déjà que l'air dossier na yé ko fongama l'air ba ko kendo sala ba exemple et tout ba monika maladie arzané mukanda no kina nzela maladie avant dinaé. Moi na moi ça ba tavant na rané pe malam na bango na ndaku a aider maman wana pe na misala. Loko la yibi pe kazané maladie asala kana yé vraiment attention parfois so zo kata eloko bien so zo lambela bango bien so ke moi eloko moko bo zo senga ke muta ko koza na risque ya kozoka asala ka vraiment attention. Bah vendi pe moi bien deux mois passés après koya ya moi si wana ba bané ba démarche na épé ba démarche pe comme nango ko évoluer bino mo boye bika porte ndenge za la ka makampé zo nango moi ton na ndenge nango moko mususu mola moi si wana o ya uti Afrique wana za na maladie ala mukina tonga vendi a osala ba makambu neka izala ka wana na ndaku papa wana oyo ayambaki na poto mobali ya mama oyo famille oyo yambi na poto mobali ya mama wana abengi de kona ngande nini moya le bakombo e atepo boyebika kalisola ngweza vraiment le soleil sengote abandi ko déranger fille abatu o ndere nini vraiment bando ye poto ngoza ka yokanga mayokanga ma il faut to bimato ke ni moi quelque part o tambola pe o mona pe poto to mela moi eloko yeba mona ki ngama beta mona ike eza normal a camarade mobali na ye a considérer ke loko la grand frère loko la ndeko loko la beau frère loko la donc a pesa ke vraiment respect o bako pesa camarade mobali bakepe na mwa terrasse moko na poto wana kaka na poto kaka ameli mwa juna bango esili papa wana komo linga ye akomo deranger
oh moni mutunanga za mobula basi atayawa bros asus bien te ah to na biso na poto to linga na biso ngai vraiment na reconsidérer comme deuxième femme nanga na rozela nanga yo ndaku ubika mibali nde bazaka se ba komo linga basa ngo bimisa na ya solo na ya lokuta mwana mwasala lokola ayebi ke aza malade aboyi alobi non nga na koki jamais ko bimana yo o un na considera ko lokola grand frère o deux oza camarade ya mobali nanga ami d'enfance donc jamais veut mieux kutuna za la boyi se mobali nanga ko ya te na vanda nanga nga moko ke na ke nozala na yo papa wana insisté à influencer à l'accès o ya ko ko l'accès mais moi la moi sala tellement za la ki déterminé alobi ye maladi wana azuango na ndenge o ya kanela kite mais et à circonstance ya la vie mte salie bongo aboyi ko bimana papa wana bayo ko zonga nanda ko papa wana a changé les comportements papa wana komi ko sa ko afficher comportement moko ya bien té liboso moi la moi ça batou ba langage moko a bien té donc fia bata komi mal à l'aise a bengi moi ça papa wana ebisi ah nga la préféré na kende ka kande boye sek nga ba 115 wana kena continuer ko vanda moi ça tonier mes problèmes nezo le ka oté problème mette toi na biso bien moi ça bi non yo ko kende boye tan yo force de la ba démarche na yo et si là après o kende bon peut ça yo moi foyer na yo nenga kezalaka après kende pe ola ebisa moi so na vérité ke mobali na komo déranger nga a moni ke sora ebisi moi so na vérité e ko risquer e kabola libala na bango a bombika secret le bibon na zelaka ka makamu na ngesi la na kende mko moso su bavanda ka wana moi si a papa wana lokola o ya papa o ya ndaku asalaka musala na ye parfois sengaka moi parfois sengaka butu no mo we bika misala poto nenge zalaka mama wana mukolo wana zayaki de garde na musala o ya papa ya poto awa ayeko kende musala na butu mobali na ye lokwa yebi ke mwasi na ye asala ka tonto na moi son tonto na butu azana planning ya mwasi na ye bande kolanga s'il vous plaît vous excusez ngana mila mwa mai papa wana tellement zala ki na planning a mwasi na ye ayeba ki ndenge nini mwasi ne ba horreur na ye musala za ndenge nini a planifier makambu nyonso Yesu sina eza kaka abimana mwasi ya kamarade na ye muta batawuti Afrique aye ko lukavi na ye oyebiti na nini aye lite batotu bakansara bato bayara na poto ba batapasi bakiminzala mususu pe poto ango oyaye aye ya esengote ye papa wana yebi kutute pourquoi mwasi wana mobali na nzimi atinda ya kuvanda na poto ayebite donc souwe na eza kaka abimaka na mwasa bato bande koboyo kali solo papa wana a planifié makambo nyonso na ndenge na ye ya kimotemo mabe na ye. Bavandi na fia batu bazo solo la, azu eloko a glisser na kopo a fia batu. Mama batu pe sans le savoir, sans arrière-pensée. Alali na butu, na tongo, asutuka boye, vers ba 3h, 4h du matin, azali, bon excusez nga po na terme, azanu, mo camarade ya mobali na ye pe ni pembeni na ye azo simba ye mama sutuki alibi oh makamu nini nazo mona abandi kolela oh zo lela nini oza mwana mukete de na ye pse kio kena linga kio naza vraiment na besoin ya kozala na yo na kobongisa vie na yo na poto a kozanga eloko te kukanta te ke na abuser na yo non abuser na yo te na sali yango po er ko se rendre compte que to sala ki yango deja moye po boya e kozala sus te poto continuer kozala maman na komolela mo salinga boye pona nini pourquoi o salinga boye bande konanga boyo ka ki motema mabe ya bato pourquoi o salinga boye pourquoi akomolela papa wana komo expliquer yo te kolela te omoni eza nango normal yazane awa te nga na kosokipe na yo eza kutu te ke ona sakanye na yo pona kabona na yo nde kutu sali yango kutu boye tokomi vraiment confirmé donc ndenge pindo za boye barake na ozelo ndaku na province mususu na kosokipe na yo atuniye bon yebisanga awo sali yango siko o gagne nini est-ce que o utiliser préservatif oh ko banga no te ko zano zemite bon ata po zuze minga moko na ko assumer azoye bate moi sa otuna e bongo pourquoi
Nzoka papa wana tandis que Moussa batozalaki ya kolala na se eloka mabe oyatselaki ye asalaki asanganaki na ye ndengwa na asanganaki na ye ndengwa na ase protéger te Mwasi wana banjo lela papa wana monike tongo pe komota na kalate mukolo tonga koya papa wana bimi na na chambre fi wana en douceur a glissé na chambre na ye comme si rien n'était. Fina pe moye pa isa papa na pe vérité na butu wana ke makambo sali tala za boye ezate azomona ke soka yebise papa na pa ko panze pe sango partout eloko wana biso na bino to yebike ze loko moko esala ra mutu plaisir te e koleka fi wana mwasi wana lera mwasi ya mokolo mobali lera wuti mosala zongi mama wana awuti kishasa ayebisi mwasa mokolo ndako kengaya en tout cas naza déterminé il faut na longwa ya le bi ah mais le bi tozalaki bien ya quelque chose passé yebisa kinga il faut longwa na conseiller yo na yebisi na ozo yo kola ndeko na ngai o vanda oza na kimia ti mokolo longwa mais ndenge ni o comme susko briske nga boy qu'est-ce qui s'est passé vraiment au juste qu'est-ce qui se passe moi ça le bi non mama awuti awuti kina le bi non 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 eloko ya te mais nga vraiment na décidé na longwa kaka na longwa kaka naza na posa naza la peine na moi liberté na ngai vraiment na décidé vraiment décision na ngai ezabongo mama wana awuti kino wana décidé oya poto abondeli abondeli alingi koyoka te mama wana boyi era boyi ah le lendemain nango mama wana abengi 115 akangi bisaka na ye akeyi l'air akeyi papa on a la maman oh y a y a mbaki na poto na mwasi na ye batikali na bango pe na bolingo na bango normal comme si rien n'était batikali na bango normal vanda quelques mois passés papa oh y a y a Afrique oh y a za maladi oh atinda ki mwasi na ye ya na poto pa camarade abengi bato ba yambaki mwasi na ye na poto ah nde konté aliboni eh bien nde ni bino kuna madame azawa na passé nga madame a passé pe madame eh mbote nde ni eh oh maintenant benga moi si nanga na ozo été numéro zo le caté ça fait 2 jours passé qu'est-ce qui se passe est-ce qu'azawa na bo passé nga yo té azawa té akenda ki na 115 abi oh mais nga na yebsa ki azala pa na bino biloka ko lia makambu tu na oti ndela e mesko pourquoi ya préféré ki na 115 oh té to yebité le pourquoi akeyi na 115 ah papa on a payé à s'inquiéter au et Afrique wana ayo benga bato mususu po ayi peut-être peska ni mo sina zali ba ko kakozwa ete papa on a kuna na kin o ya za maladi azape na pire petit na ye penza o batambola kana ye o ya yela ka ye bakamukie o ya sel la ke makambutu pire petit ni wana ayebike via za ya ko beba parce que via za ko bimana petite moko petite wana za na nyama confirmé. Donc wana penza azao via zala ko benge penza kamuke na ngai donc ye bazala ko kenene wana pire petit wana pe azape camarade ya vie o ya yamba ki mwasi wana na poto azape camarade ya couple wana ya poto er makambu kune komi mbidinga mbidiga papa wana ye komi ko s'inquiéter mwasi na ye na poto kota kezo ye banate abeteli pire petit na ye li solo ah nga vraiment nazo comprendre te madame akenda ke pa intel nazo comprendre te na benga intel ezo le kate na sala boye nazu intel o ayamba ki mwasi na nga na poto ayebi singa ke madame asus na nda kute nazo comprendre te mwana ba to se suicider te ou bien nini parce que yo mo yebi makambu toza nango comme babara le cœur de l'homme motema ya moto secret na yo ya malamu bomba yo moko pire petit pe abengi ba oya poto oh mais deni ni mama intel boy na boy oh mais ah vie ah moi éteint parce que boy bi ke fi wana fo bo surveiller deni botiki ye moko bon so ki amisali mabe abengi sko vie wana ya poto comment expliquer abi wana za loko la petite sœur no yebinde to koli na bango ensemble na de ba yo bala na na vie boy na boy boy bi ke bino bo loka ba vie na biso wana pe na fa bo surveiller ah mais non mais a gravité a za grande fille denga ke bongo na na ba 15 ans on est qu'à chemin na ya retrouver chemin ah non pour na bon côté par rapport à état santé na ye et bon à cause à l'entourer na batou parce que qu'on s'est suicidé ah s'est suicidé par rapport à nini oh bon on vient et ça qui était ah vient et bisanga nini ya et bisanga nini oh et ça côté pourquoi tinda ki mwasi na ye kuna pa na bino ya le bino ah et ça qui ngate ya et bisanga nini oh ka sa tinda ki kuna hapo na boye lokola motema ya moto papa mama bande konangai ezaka nango pe sanduku te secret e batamaki esali nini ebimi oh atinde ke kasikuna po na boye ndenga za bonga za bien te vie ndenga za boye vie akoma neka ka maladif
vie vraiment ce qui m'ont ôté peut-être vie peut déjà à Kenda via zana nyama. Ah via zana nyama papa oya poto habite tete ozokosa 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 ndenge na mone la mwana mwasi wana ndenge na yebeli master nanga ya kin awote ki pe kozala wa ya cela 6 mois 7 mois passé. Non, je ne pense pas ozokosa. Ah, oh. Mais na kosa pourquoi parce que ngana za la kana bango awa yozo comprendre te batu babala na bazana libala mobala ndima mwa sa kende kuvanda musika bongo ya tika la parce que il y avait quelque chose so ki libala kufaki te roko comprendre que libala kufi ya ngana tindi mwa si mais yo mrozo mona te ki libala na bango kufite baza toujours ensemble c'est parce que makambo za boyeza boyeza boy ah Viona si ça qui t'a le costaud, la petite ouana et Afrique qui t'a eu téléphone à bois qui n'a c'est ben non, mais non, mais non, ce n'est pas possible. Ah non, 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 à cause de la maladie. Ah non, ah non, ah non, ah non, tika le kouta, ah non. Oh. Moi, si n'est payé à comprendre. Mais mon bel langa te vanda qui te la reçoit, tout qui normal. Deni n'y appelle et Afrique comme à comme agité boui. Mais au comme agité par rapport, il y a quoi? Moi si à mon yango suspect mon balai a comme le gang à kaka ah non ah non ah non ah non ah non ah non à cause de la maladie ah non ah non et mon balai a comme le gang à moi c'est pas mon normal t'as eu tout dans mon balai mais papa y est sans rien nous anime boye bibande konanga ceux qui m'utoisent na choc ceux qui choc quand ils qui m'accasi parfois kokara kobomba secreté arobo sananaye que le kambouana ezaki le kambou y a secret parfois koko bimisango boye après aye ko regretter mais pourquoi na bimisango ezaki secret. Papa wana ayoko ganga na pasi wana. Oh non, ya jibiki mwasi na za maladi. Pourquoi tindi mwasi ne awa nanda kunangai? Pourquoi ka précisément ka nanda kunangai? Pourquoi précisément ka nanda kunangai? Pourquoi? Mwasa lebi, oh, mais mwasi ni nangwa za na maladi, oh ba tindi ye précisément nanda kunayo. Piso to yambika ka mutu, mwako dernièrement awa entel. Entel a za maladi. Oh mais oui, ma petite mousse soit l'okabando qui moko boye, ba l'okabando qui moko, na un tel vraiment, hein? Pourquoi koko salanga y boye? Pourquoi koko salanga boye? Nga mutna considera kaye loko ande konangai? Pourquoi ebi ke moi si naza maladie? Atinde langa moi si ne awa? Pourquoi? Oh. Elle bi, maman, oh yanda ku ya poto, a ebi si mobile ne me papa. Mais attaque ou toza maladie, maladie n'a rien à moi si naïti. Ce qu'a monique a rotin de moi si naïti a tindi awa, c'est parce que a monique a considéré. Biso le quoi bande, comme non, attaque ou te le quoi bande kwango. Bande a cause belle na poto awa, mobile a komo ganga, komo le la ma belle, ma belle, moi sa le bibe non. Oh ya sous clarté. A zui téléphone mobile a rappelé numéro oh ya Afrique benga kiye. A tombé ce qu'on a pire petit wana oyo, ya kin ou a yebike, vienna moi si na kin basana maladie. Bano solo la nae. Mais problème nini yango ezakuna tala awa boye yo pe si vient na yo awa na poto nouvelle nini. Abi ah mère bino boza batuna ngai. Webinde na considera vie, webinde na considera yo. Ya wana erto yo kaki ke moi si ya vie o ya kin azaki pa na bino kuna na poto a susunanda kote. Ya wana prefera ki na benga bino na ebisa bino bo luka ye parce que koyo se suicider akoyo komisa la mabe parce que ta oya zanango akoki jamais kozala ye moko abandonné de tout le monde ebongi azala entouré na bato eta na ye eza boye vie a wana kin aza gravement malade akomaneka akobela bela so ekutu mbongo te peut-être mbele deja kufa na epe moi si na ye. Vous excusez-moi, pardon. Ah, mon ami, qu'est-ce que bongo? On a tinda qui moi sinaie na poto po na poto moi sinaie a ebi ka ozala bien, ba traitement a bien zakuna. Y on a tinda qui est pas na bino. Square te yoraie que moi si azasu c'est pas na bino te. Y on moninga na benga qui vient na expliquer vieux. Bon ça là les tout possible bon lukaie bon mais on va la casala vraiment naie parce que état naie moral naie ezab bien te. Moi c'est le bi ah bongo sango wana atako tu souci kutu ya camarade na yango bo boko la ensemble et tout souci na ye oye bakaza malade yango na te mobali na ngako koma na ngona niveau yo moi ça le bi non ce n'est pas normal moi si wana na mobali na émotion wana abanjolela azimba la moko voiture ba contact a koti na mutuka akeyi hôpital a cause à test rapide. Parce que en apoto naebi ke système ngo pe na Afrique koma personnellement naebi ke na Angola système wana pe na monaki ngo ya test rapide
ko sa test sida dans 5 minutes aux réponse na yo papa wana kei pe ezala ngo son rendez-vous a na poto awa na hôpital a minele nyoso ya poto ezala ngo son rendez-vous test rapide papa wana kei a sali test rapide ba pe se réponse médecin boyi abi non na ko pe se réponse boyete oza déjà na panique oza bien te il faut moral na yo ezala na kimia ozala na mwasi na yo bozala na kimia comme ça na pe sa bino ba résultat na boyete parce que papa na zaki vraiment paniqué. Armolela te yo pe sanga kaka résultat mbala médecin le bino non il faut zala na mwasi na yo pe bozala tranquille avant la pe sa bino ba résultat mbala zaki na chwate azongi azui mwasi na ye ba ye ba sali pe mwasi na ye test rapide wana médecin vandisi bango a convoqué bango jour mosu vandisi bango a pe si bango résultat. Il s'avère que papa wana oya poto awa azwaki maladi wana apesi yango pe na mwasi na ye. Donc là où je vous parle, couple wana ya Afrique ezaki na maladi, mwasi mobali atindi mwasi na poto po mwasi azala comment dirais-je a se soigner pe avanda mieux par rapport na Afrique. Oh bayamba ki na poto awa bazaki na bonga na maladi te papa likola ki ndumba. Likolo bilingela likolo ya nayebite soki to lukaka nini na mokili oyo papa ke kozwa maladi ya ofele akabeli yango pe na mwasi na ye. Donc là où je vous parle couple waneza ya kokabwana na minute oyo ya poto awa mobali na gauche mwasi na droite pourquoi parce que pona esengo ya quelques secondes vraiment bande konangai nayebite soki tozo kende wapi mukila lelo vraiment moninga o bovandi na ye bokoli na ye bomesani na ye pona problème o ezue ya munene atindi mwasi na ye pa na yo ayebike yo koma lokola ndeko yo poza na mwasi no na ndako pona esengo ya quelques secondes o baby civi na yo o baby civi ya mwasi na yo mama ya bana ba komi na gauche mama na droite. Papa sika ke ye banite fiya batu o ya maladi tellement na maladi na ye na kanda wana nanu o ya zananu na maladi ba pese ya ofele na kanda wana ba viole li susu parce que wana vraiment to bengango nini balandia to lobe la vie wana to bengango viol parce que osali loko na consentement ya mutute muta ye ba kite azala ki d'accord te suwe na ye azala ki te ke a panza maladi wana suwe na ye azala ki ndenga ye poto bongo a meka ko se soigner a luka mo angle ne mo coin na ye moko boya vanda atala non future na ye so ke se présenter ndenga nini mutazana na shock wana papa oyo na kimote mama bena ye obakisi le sous choc ya viol likolo na minute oyo sika fiya batu oyo maladi a otaki afrika sika ke yebanite libala ya papa wana eza ya kokabwana vraiment li solo oyo ler ba benginga ba pesinga yango nga le vite a oza to lobela vie to ri koleksa li solo oyo boete il faut to lobela ngo to pesa ba ndeko oyo ba yebite o ba zapekara na makambu wana message oyo vraiment le lot zo comprendre te ce qui mukili ezo kende wapi au jour d'aujourd'hui ce bokoti na ba réseaux na biso sociaux. Bon, mon ake, mokolo Facebook wana, par exemple, mokolo Facebook era créa ki site na ewana, a créa ki ango vraiment pour na makambo oto kumo mona lelote. Lelote kumo mona makambo moko bande konanga du jamais vu. Na ebite soki Facebook ango ba fongol si biso ba kongole yo. E soki ndenge nini yo, nazo comprendre te. Oromo na vraiment mutu anzimi a mis 8 téléphone a mis saleli vidéo a la kisindenge babote la ye pourquoi pour publier batu batala mususu royo ka o non ngai na ye bakite ba yibinga téléphone mais l'air oyebi ke téléphone ezali ba roko yiba pa mama papa oyebi ke na roko de pena na nzela na bosa nyango pourquoi ko salelo kwa bongo bomona kata na poto awa ba ndeko na ngato zara na poto na ba o boza na Afrique boza occasion otala émission oyo na poto bo mona ke ba mindele ba sombrasaka partout au moins moi sina mobali na kati ya métro na kati ya train na kati ya bus na ba coin ya nzela bazo s'embrasser on dirait que ba pesa ba ka mbetu balala wana mais ce qui est commis na moment ya rapport sexuel au komona ke mutu na mutu aluki moi encadrement na ye moi chambre na ye moi coin na ye eza interdit na poto ko sa le loko wana en public so yo ba kangi yo au refuta amende. Ce qui na mundele oyo ozo mona ke basi na poto totambolaka a moitié nu mundele a autorisé kango so komi na point wana mundele a boyi alibi non faut bo luka mo esika moko boyi
Donc ça veut dire que loko wana eza intimité, eza moment moko oyo yo na mobali na yo, moi si na partenaire na yebo yo kani pobo sa le loko wana. Mais pourquoi le lo et loko wana bokomi kozwa niveau ya kozwa ba téléphone pobo filmer pobo la kisaba nani. Après un jour oya koloba ki oba yiba kinga téléphone, mais l'air ozwa ki boule ya ko filmango ide na yo za kinini. Toke ne pa ito zonge pa, ide na yo zalaki nini papa, ide na yo zalaki nini maman. Naba oyo ba yebaka, naba oyo ba yebaka te, na kala zalaki nzoto a mwasi po na omona ngo me ifo sala ba gymnastique. Hein? Lelo le maman vraiment nazo comprendre te, nazo comprendre te libo, soko te zalaki loko la, to zalaki ba victime, si je peux le dire comme ça, to zalaki ba victime, oyo kamoba libo sangani na ye, azu telefon a filme yo, oye bakite a publie yo. Mais lelo vraiment, lelo kezo salanga mawana pasi na Sony, ozo mona ke moba la ozo a telefon azo filme, moi si moi sa zana ye, na epte se nako benga ngondenge nini, azane d'accord, aza d'accord ke ba filme ye. Aza vraiment d'accord, on a pas mobile azo filmer moi aussi. Moi ça le ba eh yo penze eh tikako a eh te chérie personne nga moko na zwa. Ozo otala na mutu na me o batu o banyama. Na yete tozo kende wapi to suka wapi. Et loko wana se ba sel lango chambre bande konanga parce que za moment moko boyeza intime ya yo na partenaire na yo. Nous autres on n'a pas besoin de le voir, je suis désolée. On n'a pas besoin. Après l'obi se va publier yo ozo leka olo bana batu non bo supprimer ma vidéo wana ezalaki ngai te ba yibaki nga téléphone mais avant ba yibo téléphone qu'est-ce que tu as fait avant ba yibo téléphone makanistu ezalaki nini er onzima kike bazana un téléphone bo filmer bozo bana bino wana parce que laissez-moi vous dire que za bozo ba toza ba parents tozana bana biso se bana bazo kola bana bazo kota na ba raison ko kaka socio ngo obiso to sala ba bozo bana biso. Imaginons nous un peu maman papa to vandi boye moi na koti na réseau moro boye a ota la babilo kwa bongo na ba camarade na ye oyoka me oh, ben regarde c'est ta maman ben c'est ta maman regarde ton c'est ton papa na Sony bozo yo ksa bana na biso Sony oyoka ka Sony a niveau moko donc na ebi koute so na ko benga ngo komoni vraiment je suis désolée pour vous makambo bozo sala bo mekana no ko réfléchir na ba oyo to tikali na to sali makamba bongo te to mekana no ko réfléchir tozo kende wapi to komi wapi to suka wapi bozo imaginez bana na bino 20 ans 30 ans après bozo imaginez parce que nga na téléphone nga ba biloko ka bongo so na zongo na enregistrer ngo secrétaire na mémoire à téléphone. Et si la mémoire à téléphone, à toi fouti YouTube mbongo. Ote YouTube, un bon longo langue loko wana, au signaler YouTube à supprimer. Au bengi papi gen, au s'excuser, à supprimer. Ata au côté na réseau social, na Facebook wana, au signaler vidéo Facebook à supprimer. Mais na ba téléphone à batou. Yo ko yana téléphone nanga au supprimer. Est-ce que boye bisangana vraiment bino ba oboza ba occasion ya kosala ba biloko bongo okolanda batu wana moko okende ko supprimer mais to réfléchir pourquoi tu vivre lokola ba nyama boye pourquoi lokola ba nyama boye nyama kuta za na moi valeur to lekisi mususu bazo panza ye lokola likayabu bani batia munga bateka to lekisi ce n'est pas logique en tout cas to mekana ko réfléchir. Vraiment parce que eloko tozo sala to réfléchir totalango 10 ans 15 ans après to souka nango wapi to rokende nango wapi vraiment lisola lelo ezala ki wana ba o to tikal to zamayele lisola lelo vraiment conseil ezaka que ba to yo o to sala ka makambo wana to meka un peu ko changer totalango vraiment ba vie na biso totala ba parents o to botama na bango toza na ba sœur toza na ba frère toza na ba oncle toza na ba cousin ba cousine to ape na ba proche na biso o ba sepelara na biso vraiment to mekana no vraiment ko changer l'isola lelo vraiment conseil ezala ki plus que ça sert à rien ya rozoignon sa mokili moi signon soza moi sa rolingate mobali nyo soza mbala rolingate et surtout que ceux qui ont proposé motelo ko muto boyi na ye ça sert à rien ya ko sala ngona force vraiment to le belavia lelo to komina suka
nanu diamant noir na bino yeyo asaleli bino ka musala ndenge musala ngwe singa kezalela ce qui boza vraiment na ba message na ba conseil oyo ko apporter en plus na site na biso ya tolo bela vibo hésitete numéro na biso ezawa na bobenga oyo pa monika za na lisolo moko ezo embeteye azane na posa ya koleka na kamera te misusu babanga na bango kamera okokipe ko benga o expliquer biso lisolo na yo tokota la ndengeni tokolobela yango oyo pa monika lisolo ngo yo senga ye moko yifwazala akokipe ko benga to solo liango tokoyamba yo na tolobela vi tokolobela lisolo ngo biso na bino vraiment pona lelo to suki awa j'espère que lisolo oyo ko pesa biso ba mateya pe tokoye bandeni ya ko vivre na mukili oyo d'ici là portez-vous bien et tokuta nimbala sima au revoir.